Et dit dommage pendant ça encore maman na générique na leli mon Paris stress y'a Patrick Malois Vengi mon Paris stress y'a Malois Vengi bonjour Bissadini hi baby you I kufi baby grave c'est chaud et là oinda umela soko yena agence hoté veut dire umela té Global Express c'est Patrick Malois Vengi Rue Léon numéro 25 baby agence ya grave agence ya munene oyo tozoko tinda ba koli na biso na Kinshasa ba koli na biso na Angola ba koli na biso na Brazza po koli le koma kitoko il faut le kana Rue Léon numéro 25 et puis Patrick Malois Vengi balobi Global Express souka l'agence soko yete veut dire umela te pour na kati agence oyo toza na ba service ebele okotinda ba carton okotinda bilamba et puis tozali na service moko futi mbongo mutaza na Kinshasa kozwa traitement au futi mbongo mutakufi na Kinshasa bakokunda ye kitoko chez Patrick Malois Vengi balobi service kitoko soko lingo umela foya na Rue Léon numéro 25 na Global Express Patrick Malois Vengi souka l'agence ba mama Paris bana bela ba fongole biso loko kitoko vraiment ngo iumela atinda bilo oneka awa po bilo oneko ba kitoko na bakini po ngaba ba carton ekenda ka awa ba bilianda mutina ndam vraiment ngo ya lia ndamba tinda ndam so ekende na Kinshasa alors po ekende kitoko boya l'agence na biso na Global Express chez Patrick Malois Vengi Rue Léon numéro 25 bala poto boya bo umela so bo yete fedi bo umela te ay baby ay kufiu mama l'agence agence aboye besoin nante yango yo ba melembi na kati ya Château Rouge et esika obunga te Rue Léon numéro 25 umela bonjour bonsoir bandeko balandi ya obolinga mokonza ba maman donc mokonza maman apesi bino bonjour apesi bino bonsoir et puis mokonza maman apesi bino ke non so bozana bezo bozo ba nouvelle na ye bobetaka mokonza ba maman umela TV na kati ya YouTube okotombe na compte YouTube ya mokonza ba maman place ça va faire na ye mokonza maman lelo aza wapi mokonza maman lelo aza na Paris aza na Global Express chez Patrick Malois Vengi ou azali patron des patrons ouais bah le jeune patron quoi ndé bah le donc la taille ne fait pas l'homme donc tous on a Patrick Malois Vengi jeune ou osala ba makam na ye lelo na kati ya Paris Global Express comme mokonza mama koki kopesa bino lelo information ngamonde naza témoin ya agence oyo Global Express et puis nako informer bino ke azali Global Express azali sponsor ya mokonza ba mama umela TV donc ça veut dire que quand YouTube oyo ils ont fonctionné en même temps na sponsor Global Express donc Global Express eza agence oyo okoki kotinda biloko na ona niveau Kinshasa okoki pe ko recevoir biloko na ona niveau poto ba obsèque ba mariage donc ceux qui sont na Paris na 25 rue Léon 75 018 Paris au Touni 25 rue Léon au se renseigner vous en avez besoin Global Express ou vous avez information nyonso donc numéro na bango ezali 01 44 92 82 85 ou au bengi na 06 52 56 67 16 au kozwa batu oyo bakoyebisa yo comment ça se passe na niveau ya Global Express donc on a répété ce numéro ezali fixe 01 44 92 82 85 portable les alliés 06 52 56 67 16 au Sérancedon on a 25 rue Léon 75 018 Paris 18e voilà beaucoup tana na Patrick Malois Vengi oyo azali patron ya Global Express donc là voilà fou bakento lelo aza na kati ya Global Express oyo aza sponsor ya mokonzo ba mama umela TV. Lisoni na on lelo chers amis chers téléspectateurs na niveau ya Paris. Lisoni na on lelo oyo ezali ke ba couple ya ba congolais
et komi kokota na ba divorce moko à la mode balobi ba couple ya ba congolais et koti na ba divorce vraiment à la mode sikoyo mokonza ba mama pourquoi lelo azu micro ndeka balobi do fuma ba kento na kati Paris azana lipasa te mokonza mama zo fia kula na fimbo akekele ya bakanja donc lelo inga bakanja fo botu na lulange ulungange. Voilà, et ça, mon conjoint maman passe, mon conjoint maman a parfait liboso na binote, mais pour na couper sa matière bien, ils ont s'engagé à couper ta soutane, il était au Bible quoi. Et voilà, parce que basal n'ensemble bébé soi-disant bazo se surnommé basal n'ensemble mais bazo salir moussa n'ensemble. Yango le moni ngalo ko la naza journaliste et chroniqueur de Saint-Esprit, voilà naza inspiré par Saint-Esprit, nzamba pesinga nguya oyo na passé ba message na ngai, sali délivrance na nga na sala ngo tendenge Jésus ba ndeko sala azu milimo mabe abwa kina bangulu. Ngai oyo nga délivrance na sango na fimbo akekele voilà fimbo na ngapela na niati o fimbo comprendre que non ozu lobiko voilà pourquoi mo konza mama za liboso na bino lelo oyo na liboso na bino on parler si ba couple pourquoi ba couple na biso ba congolais zo simbate so na zu parole lelo elingo bateke na za mayele koleka batu nyoso tu elingo bateke na l'équipe mama congolaise na mayele elingo bateke na l'équipe papa congolais be na mayele mais problème na nga lelo oyo ezaki ba couple na biso ba congolais lelo ezo ko marcher te mo konza mama observer loko moko boye servitude. Et là, on va bien servitude. Servitude, il y a un mutu et ça ko bomalelo communauté na biso. Bande ko belé place ba vandi ba ko lobalanga ta mususu ke non mais ye lo ni alinga ya ko laksa biso boy na boy. Nazo laksa batu elo ko mokote ezaka ke non ba place batu musu bazo lala biso tozo meka mo mukeka ka ko sa neti ko la musa yango. Voilà. Ba couple na biso omoni ba mama na biso ya tango ya kala na ba papa na biso ya tango ya kala ba mama na biso musu bazalaki komona azo sukola mwana ye azo loba mwana oninga za awa akolinga mobala pauvreté ka mobala mutumbo ya mutambongo mwana ngandinga za awa akobala te fonga mo mutu na balele mwasi mwana ngandinga zawa ifonga mo na balele biso moto lukele mobali ya mutambongo mwana biso ninga zawa ifona na salisa famille avant ki abala bandiko soko tombe na ba famille ya ndenge wana oza na problème sérieux omoni nde toza na poto awa tozo kutana na basi to kutana na mibali mais tozo tuna na te to uti na ba famille nini batu musu bazande to vana na poto awa batinde ya kotinda bateka lupangu tamusu bateka lupanga noko na bango lupanga tata mwasi na bango batinde na poto po aya a réussir vie na ye a aider famille et puis batu mususu bazana ba condition que avant au bala ça veut dire que il faut famille nde bango ba ponela mwasi ou ba ponela mobali yango no moni ba couple belé ezo simbate parce que soko tomber na mwasi oyo bandeko na ye batinde na poto aya ko luka mbongo po salisa bango. Mais forcément ceux qui moi sont dans mobile na kiteti na ndenge na ye sans qui a passé na ndenga oh na famille ba ipsaki qu'il faut ba bali la ye moi ça non zo ki me na libala te ba mi bali musu baza awa ba mama na bango ba parents na bango ba bala bango ba komisa bango ya libela mwana mobali o batindie na poto ba parents ne ba lobi ke non ndenga ke poto ke ko luka vie ba parents ne ba lobi ndenga ke bateki lupangu batindie na poto ke ko luka vie ba parents ne ba lobi ke non ndenga za on fa salisa na nu famille avant bala mwasi mais bandeko ba papa ba mama ba bolingo eloko ni bino bozo luka mobala ndengwana akoza jamais kimia na libala place ya kovanda akoluka mwasi na ndenge na ye mais akozwa jamais la tranquillité akozwa jamais la paix parce que aza sous contrôle au monde ba famille o ezala ki non batini ndeko na bango na poto il faut aluka nanu asalisa bango bango mo baba lele mwasi baba lele mobali ndeko mwasi na okosa ote soko tomber na famille ndenge wana na problème sérieux yango no moni ba couple na biso ba congolais lezo simbate biso to ba bantu ba mame belé basala bikila kila na bana bango ba mame belé asukola mwana na muto makaku ba mame belé alatsa mwana singalo ketu e belé to na poto a tozo bomana toza inconscient to yebi kutu problème mongo to ba innocent na ba innocente ba parents na biso basala ba makamo bo na kata ba vie na biso me ba lobela biso rien au moins na kata musu parents na zo tinda non kende ko sambela kende ko luka nzambe il faut prier aka mais pas yebiso ce vérité lo nini oya sala depuis ozaki mwana mukelo wa yebiso te yango wana parce que yebi ke soka ba yebiso vérité lelo onde bat ba koma kondimila nzambe bat ba koma kondimila Yesu Masia ta mususu ko en vouloir famille na yo ta mususu ko en vouloir maman na yo ta mususu ko en vouloir papa na yo po ta mususu ba sala ko ba bikila mo bo yango na moni mokonzi ba mama azali petite sœur propre ya Valérie Kachunga na kati ya Belgique
grande sœur nanga balobi Valérie Kwanji Valérie Kachunga grande sœur propre mokonza ba mama donc mokonza mama bandi na yo et puis grande sœur nanga propre babi Monique Bokambulu Bokambulu Monique na kati ya Suisse na kati ya Genève sœur nanga oyebi senga que non petite sœur makambe belé na ba couple zote ba désordre vraiment leki nanga folobela bandeko balanzi naza liboso na bino pona olakisa bino te ke ongane mtu na maele mingi mais problème ezake bandeko balandi mokonza ba mama ndenga za awa azosala musala na ye ce n'est pas pour que alakisa bino ke yende mutayebi mingi mokonza ba mama azoko constater kaka na makambo ezoleka na communauté na biso congolaise lelo oyo ezaba makambo boye ezo tozomona ngo mobali ta mususu yozomona ke non ozandi na malchance Izo simbate na basi oube mwasi mususu azomona ke izo simbate parce que azandi na problème na mibali c'est pas ça le problème. Le problème est que il faut total la place de outil pe place tozo kende. Ezana mwasi mususu ko mona na Château Rouge lelo oyo alati talon azana manzaka azana basil azana brésilienne kiteta musuti na sima mu Congo. Mais moi na mwasi na tambola na esprit yo zo mona beauté physique mais intérieurement ta musu ba balé dans na famille tozo mona ba jeune ebele na Château Rouge lelo même pas na Château Rouge ka na Paris to le na Paris ngana o s'adresser na Paris parce que na vanda na Paris tozo mona ba jeune ebele lelo na Paris au mona lati mona na beau gosse abeta pena donc zéro faute coiffure teint couture le belo côté forme mbati couture donc kita fashion beau gars mais avant d'ara jamais na mwasi biloko wana bino boka tata musu garçon naza bizaleli mabe garçon wana aza makamabe anga vana na mwasi te non c'est pas ça le problème musu pas ko za pesa na bizaleli mabe bizaleli na mabe sala ka vana na basité mais nazo sala bino eloko babenga ngo nazo lamusa ba congolais moi muke donc nazo lamusa ba congolais moi muke ba congolais vraiment bomeka komeka kolamuka ba congolais bomeka kolamuka ba congolais toza kolala omoni ba couple lezo simba te pourquoi bana base belé ba na poto ba famille na batindi il faut ya koluka akwa koluka mbongo il faut bengisa batu na famille il faut somba lopango pona famille il faut sala boye ye motango koma na poto ba posa na ye fatia manzaka il faut tia basi il faut somba saka main il faut somba montre il faut somba boye il faut somba faux de temps boye asomba mafuta boye pona ye eza nango mabete bandeko mais eloko mokonza wa mama zoloba ezaka ke total la place to outil total la publicité to zokende botala ba couple ba congolais le nde to komi ko bomana congolais liboso zaki na kilo pa boma mais lelo o mobala za suna mawate pa boma mwasi na ye mais bandeko basi pe qu'est-ce qui se passe na niveau ba couple bandeko na biso lelo to komi na lokoso to ba vérité ko lokoso et puis ba famille na biso ba pression ya ba famille oza mwasi kitoko bango bazotela kitoko na yo baza wana kaka oza mwasi kitoko mobali bo abongi na ote il faut sala boy mais tango yo kende kolanda ndenge famille na o bazotinda yo au moins la temps mususu oti en danger o miti en danger donc voilà ndenge mokonza mama za boye lelo oyo so nazoloba te parce que naza maele mingi koloba bino koleka bino mais eza ba observation parce que naza la petite sœur net ya Blandine Masamuna moi c'est sexe Masamuna vient nga Sami Masamuna beau frère na nga moko ba 25 ans de love avec ma grande sœur propre Blandine Masamuna donc voilà mutako ko ta doute na makambo wana te o mokonza ba mama azoloba yangwana bandeko il faut to luka nzambe bandeko il faut to luka nzambe soki ozana mobali omona mobali lelo na kati ya couple aza méchant mobali asepelaka jamais na makambo mwasi ne azo sala okomona mwasi mususu pa za na mobali balingani mais azo sepela na makambo mobali ne asala kate aza toujours contre on dirait ye mutazo opposant babiloko wana bande kotala tozo bomana biso pamba photo tana ba famille na biso place to uti omoni so tena ba famille royale lelo oyo n'importe qui akozo n'importe qui te aya kota na famille nae na kati ba bantu na biso ba congolais lelo oyo famille na famille eza na façon na bango o ba fonctionner ba makambo nde to vandi na Congo lelo oyo nde nazomona même lelo na Paris il y en a des sœurs OK mwana mobali ayoka na ka jamais na mwasi na ndako soka koti na ndako na ye lokola ba pelisi moto na mutu mais ayoka na akana bande una basi
eza pena bandeko basi mususu ayoka na jamais na mobile na ndako makam nyoso mobile na kolobe simba te ayoka na kana ba frère na ye boke bana kinchudi te boke bana kinchudi o pena mokonza ba mama lobi parce que ba musu bazana ba balisa bino inconsciemment me boye barate comment se fait-il ndeko mwasi yo ndenge ozana na mobile na yo na mibali na yo esimba te ozaka l'aise kana ba frère na yo comment se fait-il ndeko mobile yo ndenge ozana na mwasi na yo na ba finyo so ba leka leka na vie na yo esimba te ozala l'aise car so ozana na ba grande sœur na yo ou bien ba petite sœur na yo mais non nzamba lobaki yango asaki recommandation même na bible mobali akotika libota na ye mwasi pe akotika libota na ye ba okoma mutu moko tant bokomi mutu moko et nikolo bateke non boboyi famille non wana ezali ba lien oyo nzambe ezali obligation yango moni mokonza wa mama lelo oyo ayeko soulever ba point oyo mobali nyonso oyo zo mona temi na nzela lati fashion azama ndefu akati yango zero faute bogo satela ko kasate kaza mobali ya bongi na yo mwasi nyonso oyo zo ko mona lati talent ate maquillage sans faute manzaka basil nyonso tali moninga mwasi banali koti na solo bio ndiye basanza yi ko kasate kaza mwasa bongi na yo est-ce que yobi famille awuti ebele nde toza na poto ya bato baza sous contrôle yango ba vie na bango zo marcher te parce que so yo ba famille batinda gyo na poto po obong sa famille bandeko no batinda gyo na poto bateka ta musulu pango yo oya obong sa famille ngana yo kana matoi na nga une mère qui dit à sa belle famille que ndenge boyena mwana bino mwasi awa ngai mwana na nga mobali na lobaki nga moko fona balela e mwasi nga mwana nga mobali na lobaki fasalela nanu famille ava bala mais ndeko mwasi soko tomber na famille ndenge na vino obonga te okomona libala lelo ba problème lelo bitumba lobi ko soana bozo comprendre te déjà que bozo ni la nini bino monde bozo na kata couple bozo comprendre te eza ba je ba osakana bino bande kwa mibali lelo zo mona ebele bazo boma basi eza pona nini aya poto ta musu ba pese recommandation yende ngazawa na il faut famille mutu babalele mwasi mais tangu ndeko wana ye poto asali kiteti alande ambiance poto abali mwasi na ndenge na ye kasi okoboma mwasi wana yo moko po vino bebate ba oya ba lasio esprit démoniaque na seconde agir otikali obandi ko regretter ozo kanta yo mto bomi mwasi wana yo mto bomi ete ba yaki ba lati yo parce que le rôle a yo ba pesa ki recommandation que yo ko bala te faut ba balela yo ezane ti yo buki mibeko ba koti so esprit démoniaque obomi mwana mwasa batu vino pe baby parce que soko bomi vino baby endeko okito mata soko bomi ndeko mwasi me biso bandeko basi pe to so boma na ndenga froideur to so boma na ndenga ya malili lelo to so ba ke bandeko mbele baso bandeko basi pe bele boso boma bandeko basi leo na poto bokoni ba comportement ndenge na ndenge ya mabe o bandeko so mibale baso souffrir na ba AVC te o fu ba kento ngazo apara mutu te mokonzo wa mama oza mission spirituelle so teme malo mokonzo wa monte mi Saint Esprit bongama pona armée céleste ndenge obunda na ye obunda na armée céleste weza message ya Saint Esprit bandeko basi boza wana bomi tikisima ba brésilienne bomi tikisima ba maquillage bomi tikisima ba matériel mokonzo wa mama zo le bango tous les jours bobosa ni même bonzambe bolinga bonzambe boza yango lisute amour auto zaki na ngomena mibali na biso ke no ozana mobali na botalie kaka ndenga azawa no sepelne bandeko basi bozana yango lisute bandeko basi bokoma na babale ya ba 4 babord ozana mobali moko lingie ka pona intérêt mobali muso lingie po ye ya kosombelo biyoke ekini mususu ye atinde la mère na binombo na kini mususu ye mutasombela ko basaka mais ozana na ndako libala biloko na to yebi yango ti fo bokeba parce que fumo bakento ndenga za na fimbo akekele na ebse bilonga na muta ba blague te zana na longa lineti parce que bokoloba ke no te ndeni ya oloba na biso siko ya bombi misu tenga matsa système afara fara omone na watala binoti meso na meso. Voilà, donc voilà. Bah, le but tout est vanité, hein, bandeko basi. Au moni biloko nyoso tout okuti na mokilelo oyo. Déjà époque ba Jésus zalaka nango. Ba ordinateur ozomona to osela lelo oyo. Depuis na tango akale existaka. Mais message ba no passer ndenge nini. Ndenge ozomona lelo oyo mundele asali ordinateur okosala ba makamna o tiki na boîte mail bako na bisaka la banda okoma na nzete. Bako na bisaka la baza okoma na libanga. Elinko loba ete internet ezali nango déjà. Si na ebi ke bo comprendre ngate. Si internet ezalaki. So lingina prouver yango na prouver yo. Mokonza mama numéro na 06 07 61 31 27 55. Benga mokonza mama na koto na détail. Omoni bateau ba kufa déjà na 1980, na 1970. So ba sekui lelo oyo. Ba mona ki mokili changea. Si mokili changer na mambo ebele. Mi bandeko basi toke na vie malembe.
bandeko basi toke na vie malembe ba couple les autres simba lisusu te parce que bandeko ba koti na kati ya matériel et puis ba suki nga ba brésilien no bozo tia na mutu na bino wana eza ba suki moko boya ba lamentation mokonza ba mama ye moko atala na kati na kati ya documentaire amona na kati ya Inde ndenge bato bakata ba suki na bango bakenda ko boa ngo na kati ya mai moko boye soka atubeli masumu na ye basuki wana yango na bakoma kosala ngo ba brésilienne bongo ndeko mwasi yo tango yo ke kokutana basuki wana o baba sangisa na bato ya lamentation kuna na Inde yo kangisa ngo tena mutuna yo kanti mutuna yo sa sou bien te yo mongo ndengo zana na confiance que tout va bien mais rien ne va otambola na esprit parce que basuki na ba brésilien tam suki mususu une partie tena mutuna o mukona ngo akufa ozotambola na esprit de mort donc na esprit yo bato basalamaka mabe ya nde na ndenge yango no moni mokonzo ba mama aye na Paris aye musana ye message na nga ezaka ke bandeko to sala attention na niveau ba couple ko kansate ke no yo za na malchance ovanda na basité ko kansate ke no yo za na malchance ovanda na mibalité tala famille na yo tala ngata famille na yo o mona tamusu mama bino sala babikila mobo ya sala ke no yo acha na kati ba lien mo boyo ko bima na kati ba lien wana familialité ça dit okoki ko s'attacher na mutu musu tendenge bible loba ke no mwasi akoki ko akoza molonga ni mobali pe akoza molonga na yeba okoma mutu moko soko tena kati famille na ko mona tamusu ke no bateme la vie na yo bazoko sous contrôle yo vanda na poto awa mekuna na kisasa batala robo loka na nyopi soko ningani ba moni yo mususu paza wana bakanga osinga na lokolo. Ça dépend. Si nga musu bakanga ya mulai, musu bakanga ya mukuse. Bao bazaka ya chance. Bao bazaka na chance za bakanga singa mulai bakotika ele moko akia trembale me bazongisi. Eza ba mususu ba singa mukuse donc so linga ninga na. Donc voilà, yango no moni mokonzo mama lelo aye na message oyo. Message oyo vraiment na ko sepela et toucher bato ebele o baza bato na Nzambe. Parce que mokonza mama ndenga za liboso na bino boye ezate ke naza pasteur te mais naza plus inspiré par Saint-Esprit na sola on a le roi des rois voilà Jolie Vanessa Songo yo zanga raté ba bi na place d'Italie na kati ya Paris Jolie Vanessa Songo yo zanga raté valobi Solange Kufwanga yo zanga raté bambote belé message ekomi balobi étoile d'amour longue jambe étoile d'amour étoile d'amour longue jambe mokonza mama banzi yo ndenge ezala kaka donc sans plus tarder balobi tani bayo petite sœur propre bien na biso Ogi Champagne de Zurich Ogi Champagne de Zurich yo ebika mokonza mama soka banzi yo esala kitoko babi Julie Sebo na kati ya Lyon au mona kala mingi te mokonza wa mama a redébarquer kuna toujours na cadre ga edino image et babi Irène Bengazi babi exotique ça ma solo na kati ya Savini Tir Orge toujours na cadre edino image to bo na kati ya Bengazi to mona bino GG to mona Joël Njoli to mona Yuyuba na Savini babi to mona kanga côté wana balobi na kati ya 91 ser na Irène Bengazi ser na Irène babi yo simba masolo parce que biso to roya kuna donc ekoyinda mokonza mama ndenga kato lobaki na kati ya Paris aza sans polémique mokonza mama zo sala boulot pena ya ba professionnel vient na Papli Tondokizo ba sang na bosa na yo Papli Tondokizo balobi mais c'est le préfet de Limoges sans oublier ya Simon Mbongo na kati ya Londres yo ebikaka masolo nde to beta rango yo za vient na ya kati et puis vient na de pire babi mobali ya mère ngante tant to ba mère ngante ça dit le qui cerveau signarcos mais ngante à n'importe quelle merde balobi le qui cerveau signarcos moi ça vient na de pire mokonza mama soulever on sorti la vie de pire ami sous bosana parce que balobi mais ngante na pointe ndeka to lobaki babi ya Brigitte Anani yo pe balobi fungoli staff no ya danger mokonza mama oya na tige kala mingi te bato ba osepela Misha Tuzola na amour Misha Tuzola na amour toujours na cadre dino image des meilleurs de Paris mokonza mama bosani binote donc voilà blanc balobi yo pe na kati ya Panza Sanga Congo on est ensemble toujours na kati ya Saint-Esprit blanc mokonza mama bosani yote vraiment bande ko na ngai na eli bino message oyo
message oyo vraiment ezalité pour échoquer bino. Ba message ebele ndene bino que non nga inspiré par Saint-Esprit. Bozomona mokonza maman azana style azape na teni mais na solarana les rois des rois. Yangwana les rois des rois zo transmettre nga ba message na ye parce que ba couple na biso ba congolais ezo simba ezo souté. Le go zo simba te mokonza maman aza d'accord te. Mokonza maman zo kofier. Na kata kofier mokonza maman constater que na kata ba couple na biso ba problème mingi peut to okuta na ngo eza na ka po na poto te. Ba problème mingi to za na ngo to uti na ngo na Afrique. Mingi baya poto bateka lupango batindi awa po ya kobongisa famille et puis bayebisa ke ba mo ba balele mwasi amunora mboka. Donc soki mobala ndengwana ya bimi na vie na yo ndeko okomona kaka lelo bitumba lobi ko swana et simba te parce que yende ngazana za sous contrôle. Ndeko mwasi ozo sala nyonso mwasi asala na libala po azala heureuse na mobali na ye nde baloba libala ezelo ko esengo et simba raté. Mais ezake ta mususu yo moko pende ko mwasi mitala malobani bande ono balobela ko malobani banoko no malobani batata mwasi no balobela ka avant ya poto mata avion oyata msu poto bosana yango yangwana message ya mokonza mameza ke tolanda lumière obiso to rolandeza ya nini eza Jésus-Christ aza le chemin et la vie, ça dit que on repasser jamais et pas y aller yemoko le créateur so le qui na Jésus-Christ c'était ndeko so croire na Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur okata balié wana nyoso tu yo moko. En tout cas, ezali normal tende to na mokili boye qui est des gens na kata famille na yo bazo droit ya ozo contrôle. Ba na droit ozo contrôle te. Mutazo abiso surtout na contrôle ça les rois des rois. Ezali les tout puissants. Yongwana nga lokola na journaliste chroniquer ta Saint-Esprit. Na libino message yo bandeko ebele ba mame bele bazako sukola bana bango na mutoma kaku ba mame bele bazaka zo sukola mwana na kata maya tie mutoma kaku ba mame bele bazala ko mona lati simwana singa loketo azolo bazo mase mwana na sima zolo ba mwana oyo ndenge za ba mwana nga mwasi mibalo ba okota aka bakonzi soki bakonzi bakoti na vie na yote mama ebina komi troublé akomo saka na vie na yo yangwana bandeko basi ba parents na biso il faut pas te faire croire bango kende ba bota biso boto wana nyongo na bango te ba bota biso eza devoir na bango. Babota biso eza devoir na bango et que biso nde toza na devoir ya ko aider ba parents na biso. Mais il faut pas parents a commis ça le rôle la marchandise. Ndeko so parents commis ça le rôle la marchandise. Au moins na bokonza likolo te. Na yo na parents na yo. Ça dit tant que parents na zo laksa bokonza likolo. Surtout ba couple belé na Paris ah maman lek na biso azaka na coin. Noko na biso azaka na coin. Au moins na mobala bengi si o uti Afrique o yé awa après ba famille ba bimi. Mais tant que zaki na Afrique kuna ba noko na ba bengi sa kiote. Batata mwasi na babengisa kiote. Tango bala bengi sio okomi na poto batata mwasi babimi banoko babimi libale ko pito pale. Mibali mususu pe basi mususu pe baza awa pe abengisa pe mobali. Mobali ya akoma na poto akomi o mwasi wana mwasi mabe. Mwasi wana yete. Mingi kutu na ka basi za soka bengisa mobali omona mobali ofana même pas demo mona kimi akomi na mwasi mususu. Biloko la nyoso to so mona. Donc yangwana bandeko mokonza mama lelo a décidaki ayela bino message oyo na kati ya Global Express équipe oyo ba pesi mokonza mama idée oyo paso la makambo oyo eza tozana na Elga Mbumba tozana Papa Lema na Global tozana Clésia Batamio oyo ba contribuer na idée oyo ya lisono so na mokola lelo comme je vous signale tout à l'heure que Global Express bazali sponsor ya mokonza wa mama Umela TV et Panza Sangwa Congo Idino Image. Donc voilà, on travaille toujours en collaboration with biso likunya na montote jalousie na montote so balobi pena ke no mokonza mama za jalousie c'est ba kosi bino so ba bien Idino Image za jaloux ba kosi bino ndeka baloba ke no za ba mutu za ba valeur il faut pousser na pena pemena mutu po ba bien na na minga koloba te na pesi ba mbote mingi na tani bayo. Et puis balobi Chrisette ba Fossette Chrisette ba Fossette na peso mbote grande sœur na nga na bosanyo te Blandine Masamuna oyo omona pe ba pasi na bisengo na libala na 25 ans ngo kande tolobaka Prince Charmant a vivarate aza existera na été soko boyi mobali o pa finga ya mama na yo ya papa na yo okuta na mobali wa mela masanga la libanda soko boyi mobali o po ya sombela we loko te ya kipaka ndaku te okuta na mususu apesa ko nyoso me alala na ndaku taza libanda botaka partout yango mo bandi ko basi message mo konza mama za nango lelo pona bino ezaka ke noto za maîtrise à vie to lukapisi nzambe et puis tango kutana mutu linga oyeba vraiment ya solo soki mutu wana aza mutu oyo nzamba atindeli yo parce que tout ne rappelle pas ça nzambe exemple ende kunanga donc irsila côté
isila kote nga bosani yote isila kote mokonza mama zano mayele kande tolobaki vraiment to sala ka choix olingi mutu me linga oyeba est-ce que ça mokano na nzambe ole olekisa bambule belé bovana mobali na komona ba couple ba okaboneza ba couple ba sala ba 20 ans mokonza mama za choqué ba couple ba okaboneza na Paris au moins ba sala 25 ans ba sala 18 ans ba sala 10 ans mais attends est-ce que boko le ba keno 10 ans les a gratuit non boluka boyeba est-ce que ça mokano na nzambe nde bovana ensemble avant de se marier botuna toujours mokano na nzambe. Donc voilà bande ko balandi nyoso tout mokonza mama zaki nango pona ko sabino lelo yango wana ndeka to baidi no image donc voilà babundana nango quoi basolo la tokos Binoto eko baidi no image banza sango ya dongo merci et dit image pendant ça encore maman na générique na leli